Voilà poisson ebeli. Ebeli donc lelo nde lelo baliaka kaka balambaka kaka me bamama bobosanaka bapapa te bapapa mpe bobosanaka mpe bamama te. Donc voilà, c'est ça. Balobi eloko na eloko ezalaka na ebandeli na yango mpe na suka na yango. Donc nabandaki kolamba, nabandaki koassaisonner, après nasisi mpe koassaisonner, après na na natia yango na four te, nasali yango na four te, nakalingi yango, nakalingi na reveni ba oignon na tomate oyo natie mwa décor endive, endive. Voilà. Voilà la Chine de Karine Mokonzi, la baronne, mama youtubeuse. Voilà, bomoni nasisi kolamba na nga mbisi na nga, nasezonaki yango, après nasisi nakalingi yango, nasisi kokalinga, nabwaki matungulu, na reveni ba oignon na nga na tomate na ail. Voilà. Voilà, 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 voilà. Donc lelo nde lelo. Voilà. Voilà la Chine. Bon appétit pour mes Fashion de Nantes officiel. Et napesi bino posa oyo aza na posa olia mbisi asala neti Mère Fashion de Nantes officiel. Bisous, bisous, bisous la Chine. À plus tard. Ciao. C'est Mère Fashion de Nantes officiel. Bye.